I photoshopped this one. Praise the Lord. Amen. My name is Ryan Thomas. I pastor in a town called West Terre Haute. So it's in Indiana in America, and so we're excited to be here today. Amen. Amen. So no matter where we're from, let's lift up the name of the Lord, right? Yeah. Let's praise Him. Yeah. So our lesson today is on evangelism. Évangélisation. Part of being a mature Christian Évangélisation is winning others to the Lord. We're going to start off on a verse in Matthew 9, 37 through 38. Verset 37 jusqu'au verset 38. You want to read it? Go ahead. Matthieu chapitre 9, verset 37 au verset 38. Matthieu chapitre 9, verset 37 au verset 38. Matthieu chapitre 9, verset 37 au verset 38. Je lis la parole de Dieu au nom de Jésus. Alors il dit à ses disciples, la moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers dans sa moisson. So we see here a charge from the Lord that God gave man a job. Ya tozomona kati na esika oyo musala oyo nzambe alingi kopesa yo. A job of farming from the very beginning of time, really. Ya musala oyo ezalaki penza na ebandeli penza ya tango ya solo. Let's look at Genesis 2:15. Tozwi na mukanda ya Genèse chapitre 2 verset 15. And the Lord took the man and put him in the Garden of Eden to dress it and to keep it. Ya nzambe azwi penza moto atie na kati ya jardin d'Eden po na ko cultiver jardin pe kosala. So we see from the days of Adam Et tozomona penza na mikolo ya Adam that God has placed us in places to take care of things. nzambe apesi bango esika oyo esengeli na bango kofanda. That Adam was to dress the garden. Ye azalaki penza mutu oyo azalaki kosala kati na jardin. And when Jesus came, He advanced our calling. Yesu ayaki penza na lolenge ya koinvesti oyo ezali lolenge abengamaki. That as a Christian, it was our job to plant the seed. Ya aye penza epai ya ba chrétien pona kotia oyo ezali penza graine to mbuma to semence. To talk about what brings us joy. Aye kotika oyo ezali nyola pona kobenda bango epai na ye. To talk about where our salvation comes from. Ya alingi kolakisa bango esika lobiko ezali kouta. And then to pray for those who we talk to. Abondeli pona tina bango ndenge nazoloba na yo awa. Matthew 9:38 says this. Matthieu chapitre 9 verset 38 elobi yango. It says, "Pray ye therefore the Lord of the harvest, Alobi ete na kobondela pona nzambe na mukolo elanga po atinda basali na elanga na ye. that He'll send forth laborers into the harvest." Azana besoin penza ya kotinda batu na kati na moisson oyo ezali penza munene. Being part of the kingdom of God is work. Ya eza penza na oyo ezali royaume na nzambe ezali nde musala. God said, "I'll send forth laborers." Amen. Nzambe alobi ete na kotinda bino bato. It's not just about one man like your pastor, Eza kaka te lokola mutu moko kaka oyo azali pasteur. but it's about all of us going to the field. Ya alobi ete bino nyonso bokende na mokili mobimba.
going to the people, ya bokende epai batu bazali grabbing the seeds, bokende po bolona oyo ezali nkona to semence going outside of our own doors, ya bokende bisika nyonso na libanda and spreading the word. po bobanda kopanza oyo ezali sango malamu. 1 Corinthians 3 and 6 through 7. Tozwi na 1 Corinthiens chapitre 3 verset 6 au verset 7. It says this, I have planted, Et alobi ete ngai nakoni. Apollos watered. 1 Corinthiens 3 6 à 7. Yeah, let's get there. Let's open it up. 1 Corinthians 3, Ya okoki kotanga 1 Corinthiens chapitre 3 verset 6 à 7. 6 through 7. 1 Corinthiens 3 6 à 7. 6 à 7. Je lis au nom de Jésus. Amen. J'ai planté, Oui. Apollos a arrosé, mais Dieu a fait croître. That's right, God gave the increase. Il a continué, c'est bien. En sorte que ce n'est pas celui qui plante qui est quelque chose, ni celui qui arrose, mais Dieu qui fait croître. Amen. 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 God just wants us to plant the seeds, Ya awa nzambe azolobela mpona kolona oyo ezali semence. take care of it, Alobi kosimba mpe kotya and reap the harvest. lolenge oyo ye mpe okotya yango kati na elanga. How many of you have the ability to make rain fall down from heaven? Ya combien de personnes baza na possibilité ya kosala makambo kati na se na moi oyo. Can you control the dirt of the ground? Okoki kozala na possibilité ya kolona elanga eloko kati na se. How much are you in control of the weather? E lolenge kani oyo yo okontrolaka lolenge ya bandeko mosusu. Without the dirt, without the rain, can you make the seed bloom into the flower? Ya eske soki mbula ezali kobeta oza na possibilité ya kotya mpenza oyo ezali semence esika bafleur ezali. We can't do that on our own. Ya tokoki kosala yango. But we must trust God in His process. Ya me toza na besoin il faut tolinga toyeba lolenge nini lolenge nzambe ye asalaka. That what we plant, Biso tokoki kolona He'll water. ya totie na mai. That what we take care of, E apres ya kozwa He'll bless it. ya yango nde nzambe nde akosalaka epambolama. That if we follow His word, Ya na lolenge yango His plan, ya biso toloni that He'll bless our work. ya nzambe nde apamboli yango nyonso. The word that we read before says that the fields are white for the harvest. E lolenge moko ezali mpenza na kati na elanga. The best thing that we can look forward to in our life, Eloko oyo esenge na yo omona mpe otala kati na bomoi na yo. let me ask you this, when you finish, Lolenge yo osilisi ntango yo osilisi. when everything's all done, E ntango biloko nyonso yo osilisi lolenge ezali. when you've planted every seed that God has given you, Ya oyo ntango yo si oloni oyo ezali bankona nyonso oyo nzambe apesaki yo. when you've talked to everybody that you possibly could, E yo ntango sikoyo silisi kolona bankona nyonso otuni bandeko mosusu oyo baza pembeni na yo. when the trumpet blows from heaven above, E botala sikoyo ndenge biloko ezali kokona na yango moko. I want God to look at what we've done. E nzambe azotala lolenge nini oyo yo osali. He's not going to look at how big the harvest was, E azotala te na lolenge oyo elanga ezali tellement monene. because He gave the harvest. Parce que ye nde apesi biso elanga. But what He's going to look at is, did we take care Azotala nde na bokebi lolenge of what He gave us? ya lolenge oyo biso ezali na koutilize oyo apesaki biso. Did we plant the seeds Biso ntango tozali kolona mpenza nkona that He gave us to plant? ya lolenge moko ntango oloni ekopesa mpenza mpe ekokola. Did we till the ground Me ntango yo kozwa sikoyo na kati na mabele and prepare for His blessing? ye nde akoprepare sikoyo oyo ezali mpenza lipamboli mpo na ntina na yango. Or did we just throw them aside Biye akolinga kobebisa oyo ezali mpenza eloko ye alonaki. and hope somebody else would do what we were supposed to do? Bamisusu bazalaka na kosala makambo oyo bango moko balingi kosala. But when I make it to heaven, Me ntango nazali kotala lolenge nzambe asalaki likolo. I'm looking forward to God saying these words, Namoni lolenge nzambe atindaki oyo ezali maloba na ye. well done, Atiki ndenge tokosala. well done. Esengeli biso tosala ndenge alobi. How many desire to hear God say, well done? Lolenge combien de personnes baza na besoin baye basala oyo ndenge nzambe alingi asala. Amen. Amen. So when we learn about evangelism, Ya tozo kolobela lelo oyo etali mpenza evangelisation.
as ministers of God, ezali mpenza moko na baministère oyo ya nzambe as disciples of God, na lolenge oyo ya bayekoli na nzambe of children of God, na lolenge ya bana na nzambe of people of the Word. na lolenge mpo na bapeuple oyo ya mokili mobimba We must do it in His way, esengeli biso tosala oyo ezali ya malamu because He knows what causes the corn to rise from the ground. toyebi mpe ntango toloni nkona esengeli nkona na se ekola He knows what it takes for the tree to produce fruit. toyebi ete soki ekoli nde ezalaka na posibilité ya kobota mbuma And although when you plant the seed in the ground, me oyebi ke soki yo timoli mpo okoni semence nango na kati na mabele it doesn't seem like the dirt could possibly make anything out of it. me sikoyo kona oyo okoni eza na posibilité ya kopesa quelque chose na likolo na ndenge kona maki na mabele But what you in the world think can be nothing, me sikoyo yo banda kokanisa sikoyo kozali mutu moko pamba God can grow me nzambe nde aza na makoki ya kokolisa and make into something ye nde akoki kosala quelque chose that produces life. mpo ete ekokona kobota oyo ezali bomoi But it starts with you, yango me ya ningi kobanda yango na yo spreading the word. ya yo nde sikoyo banda koteya oyo ezali maloba na nzambe The children of Israel were people of the land. ya bana ya Israel bazalaki mpenza bapeple oyo bazalaki kokende mpenza na mboka My brother, Deuteronomy 3 and 20. ya yo ozwi Deutéronome chapitre 3 verset 20 Deutéronome. Deutéronome chapitre 3 verset 20 Deutéronome chapitre 3 verset 20 Je lis au nom de Jésus. Deuteronomy 3:20. Jusqu'à ce que l'Éternel ait accordé du repos à vos frères comme à vous, et qu'ils proposent eux aussi le pays que l'Éternel votre Dieu leur a donné. Et l'autre côté du Jourdain, et vous retournez chacun dans l'héritage que je vous ai donné. Amen. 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 I'm going to read it just for them. Until the Lord hath given rest unto brethren, as well as unto you, and until they all possess the land which the Lord your God hath given them beyond Jordan, and then they shall return every man unto his own possessions, which I have given you. ya toyoki mpenza ndenge libatangi wi Let me ask you this. ya tika sikoyo nakwa kotuna yo motuna If God has given you the land, ya soki nzambe apesi yo mboka why would you not possess it? ya pourquoi yo oza koposede mboka yango te Did you just wind up in Germany on your own? yo oza na kati na Allemagne nyonso This is not your land. ezali mboka moko ezali naturel This is not where you come from. ezali mboka oyo yo ezali origine na yo te But has God not brought you here? ya me nzambe nde abendi yo na Allemagne awa Did God not go before you? ya nzambe azalaki liboso na yo So why don't you possess what He's given you? ya me lolenge nini oyo okoki kozwa na possession oyo nzambe apesi yo Germany is not yours. ya Allemagne eza ya yo te Germany is not the Germans. ya Allemagne eza ya ba-Allemand But Germany is the Lord's. ya me Allemagne eza ya nzambe So let's possess what is ours. ya lolenge okoki koposede yango soki yo olingi You say, how can it be ours? ya okoki kolobaka lolenge nini akoki kosala Are you not a child of God? me yo ozali mwana na nzambe Are you not? ya ozali mwana nzambe to te But you are a child of God, correct? ya oza mwana nzambe to te So we can't walk around quietly. ya okoki kosala mpenza na ndenge mpenza ya kimia nyonso We can't walk around like we don't belong here. ya okoki kosala na lolenge ke oyo nyonso ali koappartenir yo We can't just stick to ourselves. okoki mpenza kozala mpe attache na mutu kati na lolenge olingi koasattache That's not possessing the land. me ozali koposede oyo ezali mboka yango te That's hiding in the land. ya me ezali oyo ezali mpenza mboka ya motuya But the one that possesses the land me ntango yo ozali kozwa mpenza possession ya mboka stands out in the land. ya ozali mpenza kovanda kati na mboka When the field is white for harvest, me ntango ozali komona kati na moisson
It's not dirt on the ground, ezali kaka te kozwa kaka nini koboya kaka na kati mabele kaka ndenge wana. but it's something ready to be taken. ezali nde yo ozokolona mbuma po ete ozwa quelque chose na kati na mabele yango. So the land is yours, na mboka oyo ya esengo so you might as well possess it. esengeli na yo nde ozala na yango. Jesus ministered to an agricultural society back in the day. Yesu Kristo azali penza kolakisa batu lolenge akooriente batu na agriculture na kati na société. Amen. A lot of citizens were rural people. Na lolenge penza ndakozala penza ebele na batu bazali kozala elongo na ye. Even those who lived in the city maintained farms Ya lolenge soko zakoba na ville ya munene outside of the city walls. na libanda penza zalaki na oyo zalaki na batu ebele. People knew what it meant to work the land. Ya batu bazalaki na possibilité ya koyeba ndenge nini esengeli basala mpona kozwa mboka. The essentials of life come from the land. Ya parce que situation ya motuya esengeli kowuta na kati na mboka. Food comes from the land. toyebi ke biloko kolia eutaka na Clothing comes from the land. nyonso eutaka na kati na mboka. Shelter is built from the land. Nyonso etongami kaka na kati ya mboka. The daily life of the church revolves around our first priority. Ya esengeli na biso toyeba penza ke oyo nyonso ya bomoi nde kozala priorité ya liboso kati na bomoi na biso. Reaching the lost. Esengeli toka kozwa oyo tokoki kobungisa. Reaching those that don't have a relationship with Christ as we do. Toluka kozala na relation na Yesu Kristo kati na bomoi na biso. We have the tools. Toza na vérité. God has given us His Word. Nzambe apesi biso liloba na ye. God has given us His Spirit. Nzambe apesi biso esprit na ye. God has given us His authority. Nzambe apesi biso pe autorité. So we might as well pick up our tools, Amen. Esengeli na yo utiliser autorité wana. stir up the gift inside of us, Po yo ndoka kozala pe na possession. and take our authority in this land. Ya po yo ozwa nyonso oyo eza na kati ya mboka yango. Let me tell you this, farming was so important to the children of God. Ya tikangana kwa koyebiso eloko eza na motuya kati na église oyo ya Nzambe. That their religious life revolved around 4 major feasts or celebrations. Batu mingi oyo bazali ba religieux bazali kotia bomoi na bango kaka na biloko oyo ezali ya ba célébration. It revolved around the feast of the unleavened bread, Bazali penza kozwa penza kopanza oyo ezali ba mapa na lolenge esengeli. where they were set apart from Egypt. Lolenge bazalaki penza kosala kati na We mboka see this Egypte. in our day as Jesus says that He is our bread of life. Mais Jésus penza azali penza oyo ezali lipa oyo ya bomoi. The Israelites celebrated the feast of the Passover, Bango bazali penza kotala pe makambo oyo ezalaki deja ya koleka. which was their deliverance from Egypt and bondage. Lolenge oyo ezalaki penza kokangola mayabana na ya Israel na kati na Egypte. We celebrate it as Jesus died and was buried and rose again for our salvation. Amen. Bazali penza ko célébrer penza oyo Yesu kufa na Yesu kosekwa na Yesu pe komata na Yesu pe oyo ezali penza salut. Amen, right? Amen. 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 Then we celebrate the great stuff, the Feast of Pentecost, Bazali penza ko fêter lisubu oyo ezali fête ya Pentecôte. which is what we're talking about, celebrating the harvest, Bazali penza pe kosala fête ya moisson. which is what we desire when God poured out the Holy Ghost. Bazana besoin penza na posa ete Nzambe atondisa bango na molimo mosantu. And the word says in Acts 2:1 that there was a great many added to the church that day. Lolenge penza oyo esengelaki po ete lingombe ezala penza munene na posa oyo bazana yango. And then there was the Feast of the Tabernacle. Bazana ba fête oyo ezali ba fête ya tabernacle. It was a gathering at the end of the year. Yango ezalaki penza oyo ezalaki penza bango kozala penza na kati na fête oyo ya minene na kati na mbula. The final gathering of the souls to bring His return. Ya bazwi penza oyo ezalaki posa wana baza koyemba bango penza na kozonga na yango. So in our evangelism, Ntango tozali kosala penza évangélisation, there'll be some at the beginning, ntango tozali na ebondeli, there'll be some in the middle, tozali penza kozwa penza na kati na katikati, there'll be some that get it right away, tozali kozwa penza nyonso penza na mbala some moko. seeds that grow, Bambuma mosusu mpe ezali kokola, some seeds that are planted that never make it. eza mpe na bambuma mosusu oyo toloni me eboti te. There'll be some seeds that kind of grow, Bamosusu mpe donc eboti te. but it's not your job to worry about that. Me wana ezali mosala na biso te mpo na kotala ya likambo oyo ezali ya It's your job to plant the seed. eza kaka na posa na biso ezali kaka biso tolona kaka oyo ezali semence esili. It's your job if the seed grows Soki mpe oyo ezali mbuma yango ekoli,
to encourage the seed to grow more. Et ozali penza encourager mbuma olonaki penza kola su malamu. And then it's your job when the seed becomes big Et soki penza mbuma oyo olonaki ekomi munene koleka. and is ready for the harvest, Et ekomi penza munene penza kola tina na ozali moisson. like you are, Et lolenge yo ozali. to teach them to pluck off the ear of corn Et lolenge wana pe osala penza oka kobuka penza poka ozwa pe moi ozali penza and go mbongo. plant it in their own field and start growing some more. Okende lisusu kolola se pe musu pesa na se ebele susu koleka. And the word says before the trumpet blows, Et lolenge moko penza maloba ezali koloba. there's going to be a final great gathering of souls. Ya ekozala penza oyo penza osali ete ezala penza munene kati na oyo ezalaki posa na yo. My brother Joel 2:28. Et ndeko nango otangi penza na mokanda ya Joël chapitre 2 verset 28. I'll read it in English and I'll allow you to Ngai read it. nakotanga na monoko ya anglais pe yo otangi na monoko ya français. And it shall come to pass that afterwards I will pour out my spirit upon all flesh. Amen. And your sons and daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, and your young men shall see visions. Amen. Joël combien? Joël 2 28. Dans les derniers jours, oui. Joël 2, 28. Oui. Ah, je lis au nom de Jésus. Amen. Après cela, Oui. je répandrai mon esprit sur toute terre. Yeah. Vos filles, vos fils et vos filles prophétiseront, vos vieillards auront des songes et vos jeunes gens des visions. Amen. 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 Hey, if God makes a promise, guess what? Et Nzambe asali ete bilaka na ye ekokisama. Does he not follow through with it? Et sengeli na yo na ngai tuka kozela yango. God made a promise in your life Ya sali penza oyo ezali bilaki ba promesse na obomo na yo na that if ngai. you'll call upon his name, Et ete molimo na Nzambe koya kati na likolo na yo ba He'll hear you. la kombo na ye pe akobikisa yo. that if you follow his ways, Et soki yo penza na kati na nzela he'll save you. ye akopesa yo. And he also made a promise Ezali nyonso ezali bilaka. that if you'll go out to the fields, Et soki yo ke na libanda, that if you'll plant his seeds, et soki yo ke kolona oyo ezali nkona. that if you'll bring your basket and you'll begin to gather, Et soki yo bandi penza kolona na kati na elanga. that he'll fill it up. Et ye nde akosala ete efuluka. Is our God not a multiplier? Et Nzambe nde ye nde akomultiplier. So then why do you doubt what Eh? God can do? Ya yo oyo ya kosala oyo okoki kosala te. We're in Germany translating in French. Ya lolenge moko na kati na Allemagne awa bakoki koloba na allemand bazo kotraduire yango na français. How can I reach Germany? Lolenge nini nga na koyekola oyo ezali allemand. You can't Okoki by yourself. na yo moko. But if you go to the fields Ya me soki yo kei penza na oyo makanisi oyo oza na and yango. you bring the seed of the Lord, Ah, oza na kondima ete soki na mei penza oyo ezali penza mbuma na Nzambe. does the word not say that he'll send laborers? Ya lolenge alobi ete natindi penza bandeko. Does the Lord not say he'll send people? Ya Yesu Nzambe alobi ete atindi bandeko. He might send them across the ocean. Atindi bango mpona kokende mpona kosala mosala. He moved you here. Ya lolenge moko atindi. I'm here today. Ya nazali awa lelo awa. He sends people to encourage one another, Ya atindi biso poto encourager ndeko moko na mosusu. to lift one another up, Ya tozala penza na komema moko na mosusu penza ya kotombwana. and to help each other. Ya pe na kosunga moko na mosusu kopesa ye likia. Your pastor can only reach so many, Ya pasteur koki kozwa bato ebele. but with your life, Me na bomoi na yo. with your dedication, Me yo pe na dedication na yo. with you knowing the word, Ya yo yebi na kati na maloba na Nzambe. so many more can come into the flock. Et combien de bato oyo bazali koifa na kati na musuni. Farmers rely on God to send the rain. Ya lolenge moko na kati na oyo ezali penza bafemier kati na But musala na let me tell Nzambe. you this, they don't just rely on God to send the rain anytime, Ya Nzambe kolinga te ete Nzambe azali kotinda na nyonso. but they rely on God to send the rain at the right time. Ya ye azali kotinda penza kwa Nzambe atinda ata moko eleki me na ta penza oyo esengeli. Evangelism isn't always just about going, Et évangélisation elingi koloba ete kende. but sometimes it's about waiting. Ya me mosusu ezalaka pe koloba ete zela. The farmer plants the seed, E lolenge moko penza moloni ya lonaka nkona. covers it with the dirt, Tango aloni kona azipi yango mabele.
and puts his faith in the God above, mais sikoyo ya tie kondima ne pai na nzambe mpo na ntina na yango. that the climate will be right, Mais akangi mpenza azipi yango mabele. that the timing will be right, Azokozela kaka titango oyo ekokoka. and that he'll send the rain. Mais ye tango akomona tango ekoki. But if you don't ever plant the seed, Esengeli na yo na ngai toka kolona oyo ezali mbuma. if you don't ever spread the word, Esengeli na biso toka kopanza oyo ezali sango malamu. if you don't do what you're supposed to do, Soki oyo ozosala te oyo esengeli na yo osala. whether you're brand new Ya ovando kaka na kati na oyo ozana yango kati na yo. or whether you've been filled with the Holy Ghost for a long time, Ya ozana kati ya kozwa molimo na nzambe bata tango esieleka tango molai. the fields are ready for you. Ya oyo penza kokotonisama na nzambe eza kati na yo. You pass people on your way here today Mais yo ozali koteya bato te kati na mokolo ya loko ya kati na oyo esika. that need to hear the word, Baza na besoin oyo bayoka liloba na nzambe. that need to know the truth, Baza na Yes. besoin bayoka verite. that Right. need to know our God. Ya baza na besoin bayeba nani oyo azali nzambe na biso. And over the next couple weeks, Baza na besoin bako comprendre lolenge nini oyo biso tozali. we're going to use scripture Lolenge oyo makomi ezali. to unlock the tools, Ya na lolenge penza oyo esengeli fungwa makati na biso. the tools that will break the fear in your soul, Esengeli na yo nde ozala kono bato kati na posa oyo yo oza na yango. the tools that will protect your life, Ya Yes. oyo ezali penza verite kobatela oyo ezali bomoi na yo. the word, how it unfolds in your eyes. Lolenge moko mpe maloba na nzambe kofungola miso na yo. That if you'll show up every day, Po yo banda komona makambo nyonso chaque Yes. jour. we'll give you the tools to be fishers of men, Banda kopesa yo oyo ezali penza ba vision mpo na bandeko mosusu. fishers of women. Banda kosala ete yo ozala penza molobi mbisi mpo na bato. We're going to give you the authority to possess the land that God has given you. Akoki kobanda kopesa yo balolenge nini oyo banda kosala mpo yo ozwa esika oyo nzambe apesi yo. And that when you walk out these doors, Mais soki yo ozosala mosala, you won't just be going to your job. eza te yo yokende noka mosala na yo. You won't just be living another day. Ningi oloba te kaka yo ozobaka kaka keno na kosala ngo mokolo mosusu. You won't just be once saved. Ya ningi oloba kaka no tika kaka bango nde basala. You won't just be filled with the Holy Ghost. Ya yo ozali deja kotonisama na molimo mosantu. But you won't just be a disciple of Christ. Esengeli na yo ozala disciple ya Kristo. But better than a disciple of Christ Ya biso tozali badisciple ya Kristo. is a discipler of Ya Christ. disciple ezali oyo azali koyekola. One that brings in the harvest. Ya oyo azali komema bato kati na moisson. It's beautiful. Amen. Amen. Eza Amen. penza esengo makasi. It's beautiful to see your sins washed away. Eza penza Yes. malamu penza koyoka penza maloba na nzambe. It's beautiful to be baptized in the best name Yes. that there is. Eza penza na motuya kozala penza baptisé na kombo kitoko na Yesu Kristo. Amen. And it's wonderful to receive the gift of the Holy Spirit. Ezali penza na motuya mingi na esengo koyamba oyo ezali badon ya molimo na nzambe. To speak in a heavenly language. Ya koloba penza munoko na sika. These are wonderful things, Ezali penza biloko ya kitoko ya motuya. but none compare Esengeli na yo kokompare te. to seeing the seed you planted. Kompare te oyo mbuma oyo yo oloni. None compare to seeing the harvest you took care of. Ya komitungisa te na lolenge nini oyo yo koki kozwa na mbuma oyo yo ozolona. To seeing God's children you invested into. Ya me yo kaka sala kaka lona kaka elanga nzambe nde ayebi ndeni ya kotombola oyo ezali mbuma yo oloni. Whether they be your children, Po yo ozali mwana na ye, whether they be your neighbor's children, yo ozali na oyo azali penza pembeni na yo oyo azali mwana na nzambe. but to see them be harvested for the Lord. Ya oyo ezali penza mbuma yango ezali mpo na moisson oyo ya nzambe. The word says, what greater gift can a man give Ya lolenge nzambe alobi ete oyo akopesa epai na ngai mpe nakopesa ye oyo akosenga epai na ngai mpe kopesamela ye. than to lay down his own life? Yango wana mpenza mpe na ntina na bomoi na biso. What greater gift can you give to God Ya ezali mpenza na enini ya motuya doni nde okoki kopesa epai na nzambe. than to plant as many seeds as you can Po yo olona mpenza ebele na bambuma oyo oza na yango. and to do what he called you to do? Ya ete osala oyo nzambe abengi yo mpo oyo osala. Do you not realize that you're fearfully and wonderfully made? Nalingi mpenza obanda korealize oyo ezali kondima na yo mpenza ndeko na ngai.
that God has constructed you for a time as this. nzambe aza na possibilité ya koka koinstruire yo kati na batango lokola oyo He's made you a farmer. aza kolinga kosala ete yo ozala mpenza mosali bilanga A farmer in your church, ozala mpenza mosali bilanga kati na lingomba na bino a farmer in your home, asala ke yo mpo ozala mpe moloni bilanga mpe kati na libota na yo na a ndako na yo farmer at your job, azosunga mpe ozala mpe moloni mpe meme kati na mosala oyo osalaka a farmer at the grocery store, azolinga asala place na bisika nyonso okoki kotambola a farmer at school. meme na kati na ekole For those a little bit younger, a social media farmer. alingi kosala epai meme na oyo ezali mpe na media Wherever you can find a place to plant, ezali kaka mpo na esika nyonso oyo okoki koluka mpo ozala possibilité mpo na kolona plant. plante Wherever you lona can find a place to plant, plant. esika nyonso yo moni esika okoki kolona lona Over the next few days, we're going to give you word of God ya pendant ces 4 jours na kopesa bino kaka ezali maloba na nzambe of how to plant elolenge ya kolona and be successful. e ozala mpe na succès How to plant e soki oloni and see people grow. tala ndenge bato bazali kokola A little over a year ago, I was here, ya ezali na mbula eleki mpe nazalaki mpe awa and I see God is still growing the harvest. naza komona mpenza nzambe azali kosala mpenza makambo milio mpenza kati na oyo ezali elanga And our goal is to take you even farther. ya lolenge nakei mpenza yo ozali mpenza kosala kotika kosala kati na mosika Amen. amen We'll talk more about it tomorrow. ya naza na temps sukele mpona lelo te tozala bino susu kaka lobi Amen. amen ya vraiment tokopesa nzambe merci tokopesa nzambe merci na parole oyo toyoki tozwi au moins 5 minutes bref bongo apres tokozonga lisusu mpo tolanda deuxième intervenant 5 minutes Hey, Dad.